chrétien. Qui n'est pas chrétien? Boye bi moto moko nazaya zalaka chrétien te. Ngai nazalaka diable, nazalaka nani. Moi aussi je suis chrétien. Attends, na bête ma couronne à gauche, na droite, je reste chrétien croyant. Le cola, na lobi ma kambo ya ba intellectuel chrétien, na zali koko ma pe na makambo mosusu oyo e ko bebi sila biso mboka. Ma kambo ya ba secte. Tout lingi nzambe, mais na zali koko mona na maye na ngai, nzambe yango e se le kimingi. Je ne vous cache pas la vérité. Je ne vois plus clair, mais si qu'on va. Lobi lobiawa. Tango, vous votez. Nazali Kosala tour. Naïko Sukisawa en octobre de l'année dernière à Kinshasa. Na komina mbandak. Na moni groupe ya ba mama moko banso kitambala ya pembe, bilamba ya pembe. Bazo beta kama bo. Na katikati na bango. Nabi, uyu nani? Muninga na ngai moko tosaki place na mbandaka. Ya komisango. Nyenye. Nyenye. Na lobi na chauffeur ya jeep nabi, lembi sana. Nabi di, dikamboni, boni. Nabi tozo sambe la bepo na yo. Oh. Tokosuka. Wapi. Boyoka kilobi lobi na nzelo boyaki na yango mpona koyawa na maboko ya mobali na droite ndako moko temple bandako be batongi wana nga banzaki makambo ya malamu babi batémoin de Jehova. Je ne suis pas contre. Si j'étais contre, mais napesaki autorisation basala babiloko ntango bazali kosakola balobi tala obele nzambe kotala makambo ya bato ya mokili te. Okoyiko pesa losako na drapeau te. Okoyiko yemba hymne national te la Zaïroise. Yozali citoyen Zaïrois, militant MP, makambo ya drapeau etali yo te, chef de l'État etali yo te, mais oyo nzambe yo ewuti wapi? Na kamati nini ordonnance na tisuka na makambo. Poso ko totali attention te. Biso banso awa. Tout en la Bible, tout en la écriture sainte, pour nous kati. Mokolo moko, balobi na bisoubou. Jésus qui s'adressait aux pharisiens, à tous les bangs, à Biroyo Mbongo, Bozota, Isanga, Elongio, Wana, Yanan, Babine, Elongia, César, Albi, à César, ce qui est à César, à Dieu, ce qui est à Dieu. Et Saint-Pierre, au pape Ali Bosso, Saint-Pierre, au pape Ali Bosso, a commis une épître ben moko, soumission à l'autorité civile. Alors, dit, mais quoi, Jésus, à Dieu, ce qui est à Dieu, à César. Soumission à l'autorité civile. Moto, il y a une responsabilité à Kobongi Samboka. Moto, il y a un bête à bête à moutou. Lelo mabulu na nzela abongisa. Lelo mwinda ezangi atia. Maya malamu te abongisa. Moto wana yoke na koloba kupesa embote te. Drapo ya mboka. Yo etali yote. Makamono wa benzambe. Menzambe mbongo wana auti na iwa. Oye balakisa kabiso ndenge. Yo ye na ngo ndenge. Ben kangama termine. Na koyoka isu makamboyo na maitwite. Nye nye. Okokoma na chef lieu ya region mususu. Pokokuta un commerçant failli et ni koloba a sali commerce a pris na faillite. Tongo etani a komi na sultane ba monseigneur bouton ya motane et kotindenge mo ya motane na mutu. Mais okotu na gouvernement, mais je le connais. Azalaka moto ya ba bouye bouye na bouye abi ya yewa ya. Les lois aïe monseigneur, asé a oumeli na kati. Obele olali oloti ndoto pe tongo etani okomi halo. Bama
maman batata bandeko okoleka okutani na moninga oyo boyebanaki bokolaki akati kolokolo mutu nyonso atiki mandefu awa balobi oyo akozali pape na eloko moko boye citoyenne citoyen nous rions mais où est-ce que nous allons avec tout ça bapesi ngai na service ya sécurité demande oyo bazali kotuna ngai nzambe na ngai bonzambe na ngai bo ezala reconnu 337 pour la seule république du Zaïre. Okomi awa nzambe oyo nini kombo na yango mbaka yao oyo kuna nini bika yao oyo kuna nini citoyenne citoyen où est-ce que nous allons nyenye je vous pose cette question parce que je me la pose presque tous les jours où est-ce que nous allons nzambe onini mapapa nzambe onini ndeke boye nzambe onini makako boye mais est-ce que ecos avancé république du Zaïre ou est-ce que nous reculerons avec ça tokozonga nsima na makambo ya ndenge wana oloti ndoto ntongo yo papa oloti ndoto ntongo yo mose oloti ce n'est pas sérieux ezali sérieux te na boyi personnellement ba makambo wana yango mona na bloqué makambo wana nalingi lisusu koyoka yango na matoyi te soki tozali kosambela nzambe nabekisi moto asambela nzambe te mais ezala eloko moko ya sérieux yo tata otikali na ndako bakamati mama bakei ne ake kosambela te 4 heures ya ntongo yo ozali na ndako ozelaka ye makambo ya nzambe mpe mokolo moko ezali makambo ya zuwa te mpe naoka mama o na koti na eloko wana nakei na koya na 4 bonge na tikala kozelaka yo citoyenne citoyen faisons attention nakolobela bino yango polele parce que bokoyoka lobi awa engindi balobi mobutu contre les droits de l'homme on ne peut plus prier au Zaïre tokosambela nzambe mikolo nyonso na Zaïre na ntongo na midi na pokwa na butu ndenge tolingi kasi na boyi nini désordre constitution epesi ngai devoir na koveille na sécurité ya bana ya Zaïre ya kotala Zaïre etambola lokola tolobaka na lingala ya batatone alima mbilinga te na boyi moto asambela nzambe te mais banzambe oyo ndenge nazali kolimbola bino awa c'est très dangereux tata na ndako mwasi akei ye moko te 4 heures akoyaka kuna okoyika te kotu na ye te outi wapi balobi na yo nini ozali kosa te balobi bazali kosukola ye po milimo ya mabe longwa engai mobali na ye okosukola ngai te obele ye militant na tiki na yeno esika oyo mwa moke pembene